Ouais, salut chers internautes partout, vous êtes dans le monde entier. Moi, Ange de la presse, je tiens à vous dire encore une fois de plus, merci de nous revoir à travers ce nouveau numéro du site Pesa Posa na Poto TV. Voilà, c'est toujours l'émission News avec Ange de la presse qui est présentée par votre humble servant Lasconi Massamba, Ange de la presse. Voilà, je tiens d'abord à remercier avant de débuter ce numéro. Je veux dire, il y a un rappeur français, Balobi, Tozana Diamant de Bokasa Congolia, Balobi, les rappeurs français, les rappeurs congolais qui œuvrent en France, Balobi, Diamant de Bokasa El Kripo. Voilà mon cher ami, merci beaucoup pour lelo obetela biso mauvais garçon. Donc ça veut dire bana poto, bana monde entier, ba congolais tout partout bozali, toko savourer ensemble na bino balobi la nouvelle chanson qui est Mauvais garçon de Maxi Single et de El Kripo, balobi Negro Star. Merci toujours en France. Balobi ba congolais ba œuvrer tellement makase. Voilà, to soutenir Soussou Negro Star avec la chanson Mauvais garçon. Voilà, chers internautes, avant de commencer cette émission, je tiens à remercier d'abord aussi balobi Moto babenga six fois patron français Doli Mongu, balobi Yotalaka Yoza six fois patron français, merci à vous balobi patron des patrons, boss des boss na kati France, et sans oublier Yemoko balobi Tsunda Sita, balobi Talaka Yoza en États-Unis, balobi bientôt déjà anniversaire na yo. Moi Ange de la presse, je tiens à te dire déjà un joyeux anniversaire, et sans oublier aussi balobi Fanny Bafana na kati Brésil, merci à vous, et Sugar Baby Charlie, elle a l'argent et puis elle partage. Ainsi la personne qu'on appelle Inès Baene, balobi mère double, elle a l'argent aussi, elle partage. Voilà, merci à toi d'être toujours ensemble avec nous, et Banque Mondiale, exemple à suivre. Vous savez très bien, chers internautes, si yayo to yamba kala moto no yamba lelo boyebi déjà très bien partout dans le monde entier, boyebi et poto yamba toujours dans émission na biso na news avec Ange de la presse partout dans le monde entier, boyebi déjà très bien ya sala ba succès. Tout monde comment est-ce que tu découvras ba boîte pe ba bar tout ya Congo à travers yepo na grâce na yende toyeba combien de flamingos ezalaka na Congo, c'est toujours grâce na ye. Ba hôtel, au monde, ba kuzu, ye atanga ba kuzu. Donc, to découvrons toujours grâce na ye. Je pense que il s'appelle Lalou Maleba. J'ai beaucoup de respect pour lui. Lalou Maleba peut déjà faire son entrée sur ces plateaux. Voilà, mon cher ami, bonjour à vous. Ouais, Ange de la presse. Ça, accolade, go, ya. Bien, la pote, on a accolade. Voilà. Comment vous allez? Ouais, très bien, très bien, très bien, très bien. Na bande koto, et puis bonjour, na bande koto, ba Hollande biso, partout dans le monde entier, ndenge ezalaka kaka. Napesi mbote na mama Maria Santa na kati ya Londres, mama Nzamba pambola yo. Et puis nabosani te mama Brigitte Katanda. Mama Brigitte Katanda, babi soirée ezalaka moko le 9 mars, journée mondiale de la femme. Tokozala wana oyo nga na dana invitation. 8 mars, le 9. Non, biso tie le 9. So tie le 9 parce que Fabricas maestro ozala wana. Donc tozala na Fabro na ba France wana. Donc mbote na bandeko tu ba Hollande nga garçon Valère Mbala Mwindo aza wana. Ba petit na nga ya base baza wana, nayebi ke match ya nango bien, bata poto tout baza déjà d'accord na ngai po bayebi masolo soki elingi banda nde ezalaka. Voilà, cher internaute, je vous ai dit, c'est quelqu'un qui est déjà connu partout dans le monde entier à travers Yenet Osala ba découverte belé. Alors je vais remercier aussi celui qu'on appelle Joe Ballard 4x4, Joe Ballard 4x4, Babi Moto Pamba na kati ya Londres. Voilà, merci à toi Joe Ballard Telara yo, ainsi Pamela Ngandu na Nigeria, Babi, hein, une Congolaise au Nigeria. Donc voilà, c'est on peut ça ML, grosse affaire, merci à vous. Banque mondiale, exemple à suivre, mon cher ami na kati ya États-Unis, balobi Washington DC. Donc voilà, plein de respect pour vous. Voilà, aujourd'hui je reçois pour vous Lalou Maleba, un artiste et comédien qui est connu partout dans le monde entier et qui fait plaisir beaucoup plus. Il y a naba oyo nyonso balingaka kosala ba découverte. Voilà maintenant Lalou Maleba, bonne année 2019 au DG Bandaki, mais yo nabi kozala mutama mbasika. Alors d'abord bonne année encore une fois de plus et nini yo memeli batu ya sika. Ouais, merci Ange, omoni ndeka tozalaka na yo. Et puis eloko ya liboso naloba yango, nga naboya monotoni na vie. Oyebi bien Lalu, nabeta babar, lelo bato soki bakoma omela masanga ebele ebele mpo na ngai. Et puis lelo bato soki bayebi baflamingo oyo ekolisa kolisa bango mpo na ngai. Bon, nga chaque année nayaka na eloko ya sika, mpo yango wana esalaka artiste. Naboya mpena trop monotoni, mpo oyebi bato poto ebele babaya bacomédie mpona bamonotoni. Nde sikoyo le tobeti beti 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 babar baflamingo fin ya 2018, na beloko nini nakoya nango oyo ekolamusa su makambo na 2019, nde nakobule siko bawenze. Okomprendre, babanque mondiale bayebi nango babiloko oyo, ozo comprendre, en tout cas ye nsima Sugar nango ye nsima, okomprendre, baya mpena bazela bazela. Sikoyo ti tokɔta 2018 na clôturaki, sikoyo le tobandi 2019. Donc oyo eza lokola ndeti deuxième émission oyo na napesa siko makambo bawenze. Donc na teste bawenze, esimbi bato. Yango tomoni présence ya Kitunga, kitunga babi panier, bapanier oyo eza basymbole ya libota, mpo bamama ya kala, bavrai mama mpena oyo baa bamama, so otuni bango baloba non, biso ndoko esala wenze na kitunga. Yango moni soko kitunga oyo esymbolize mbamo déjà wenze, ocomprendre. Donc na minute oyo bato baza déjà soife, bana mposa bayokayoka. Bayeba yeba mpo nga nakosaka te. Et puis naloba yango se bobike nakosi, botia commentaire na se, nazonga su awa na oloba. Tosala découverte bawenze yo, donc otambola se kotambola partout, toli toyeba bawenze oyo olingi otangela biso parfois na émission oyo. Nde toza boye lelo, eza bawenze ya Afrique ou bien bawenze ya Europe to ya Amérique to ya Asie to ya Océanie? Omoni nde toza boye, nga na bangaka te mpo nga na makasi, okomana. Donc nasepela mpena tobanda na biso nao na ville ya Kinshasa awa, kobanda banda Maluku ti Kitambo, tobeti yango, tokei na biso sikoyo Bakongo. Toutes les 24 biso Lwanda. Toutes les 24. 24 communes. Tokei na biso Lwanda, tokei na biso Afrique du Sud, tokei na biso Kenya, tokei na biso Dubai, tokei na biso mpe France, tokei na biso mpe Londres, ozo comprendre, ti tokei suka na mboka bashuga ya basugar bebi kuna tofandi na biso. Ok, voilà, merci beaucoup Lalou Maleba. Alors, secret na yo ya badécouverte wana ezalaka nini? Otambola kokenda bamboka yango, mpo biso tomonaka na position kini, mais otambola kokenda bamboka yango to ezalaka nini? Omoni nde tolobaka biso baartiste to bademi-dieu, ocomprendre. Donc tozalisaka eloko ekozala te, nga nazalisi yango ndenge moko na bulo oyo nga na recherche. Bulo na biso toza na recherche te, wana bulo te. Donc nafandaki na bule na bule na bule baoyo mpe nakenda kenda na molimo mpo tovoyage mpe na ndoto ti bakoloba place beti eloko moko boye, omitali nde na boye. Non, nasala non, nazala nganga te na vie. Donc faut nasala voyage boye bobenga astral na bino, botanga astral na bino, na voyage astral na baki yango kuna, nsima nabimisi yango awa ndenge moko na ngai nalali na bule na bino. Toyokaka na bafrance wana, babiloko moko mpe ezalaka wana. Asi nafandisa yango mpe nakosepelisa mpe na TV nde soki nasala barecherche wana. En tout cas, bawenze mpena siki mpo naloba ezwi nga mpena temps nde nasala na barecherche ya babar ya baflamingo ya barecherche. Ya barecherche, bavoyage ya kindoki obe barecherche nini? Tocomprendre te, bainternaute bacomprendre, faut faire comprendre. Balobi Juvenal Elia, hein, le correcteur de Paris, voilà. Donc talaka yaza mona Paris, donc faut ayeba, faut comprendre. Juvenal zano pio yongo pene okanga te po mponga babenganga ndoki na bacommentaire, babenganga ndoki, ozo comprendre. Donc nasala bavoyage astral wana na bandenge butu, mpo nga na ndimaka nanga kisi nanga, naboyaka te, nga na kisi ebele, ozo comprendre. Nasali yango, nazwi yango nde sikoyo naye napesa yango bato basepela. Donc nga naka nanga prêt, donc yoka tokobanda mbamo, nga nanga prêt po mikolo oyo nyonso eutaka mpa Nzambe. Tobanda na Congo to tobima wapi? Parce que toza bakongo ebele, toza de Congo. Tobanda na Congo Braza to tobanda na Congo nini? Tobanda na moni Kisasa. Kisasa nde moto na bacommune ebele, mpe na wenze ebele. Brazzaville na wenze ebele te, ndenge wana na Point Noir bana wenze ebele te, Lwanda même zokomwana siko Kisasa nde. Yo oyaki mpa nango leli ke passeport na yo ezozanga même bavisa kala mingi te koexpire. Yo bamboka yango kengo aire nini osala badécouverte wana? Mais nga naza mutu ya butu. Eh, nga na ondima. Nga na mutu ya butu nando atanga. Ah oui, je vois. Donc bato bazala ozala na bango libanda, bango nde bapesako babiloko tuna. Butu na ndenge ya butu sikoyo bapesi nga biloko na ya nango nde obimisa siko na batv. Ah papa, olekisanga l'air. Ok, voilà, avant de commencer, babi public, avant Lalo Maleba bando tanga bawenze, lelo to découvrir bawenze nini tozala en Afrique. Voilà, parce que lelo toketi ba Kenya, toketi ba Tanzania, toketi ba Burundi. Nga nabangaka te, yo moto. Voilà, avant que Lalou avant tanga bawenze oyo toyebi ya monde entier, je vais d'abord dire merci à celui qu'on appelle Daniel Obika des USA, des États-Unis, balobi l'Américain qui se respecte, mon vieux Daniel Obika, hein, babi la lumière de Cincinnati. Merci à vous. Sans oublier Puissant Caleb, babi Puissant Caleb Lola, le seigneur de Cincinnati, ONG Moïcano. Hein? Wana olekisa lere na bato otanga. Tobeta makambo, topesa makambo. Ok, voilà, rapidement tobanda otanga bawenze, kasi nga na obanda Maluku, tozonga. Bon, chers internautes, partout où vous êtes dans le monde entier, on va découvrir ensemble avec vous les gens qui me suivent partout dans le monde entier. Kaka siko toyeba nombre de wenze on a vu la Kinshasa et to comprendre est-ce que Lalou Maleba akotanga vraiment Lalou la bière akotanga vraiment ba wenze oh tout dans la ville ya Kinshasa. Alors rapidement, Lalou Maleba, Maluku. Na Maluku to na Ngamanzo. Nkolo Maluku eza nini? Ngamanzo. Donc so tuni mu nyonso biso wenza munene ya Maluku na Ngamanzo, peut tokenda kosomba bambisi, peut tokenda kosomba maboka ya danger, Ngamanzo. Donc mwana poto tu ya Maluku ayebi Ngamanzo. Ntsele. Na Ntsele to na wenzaki Nkole, ocomprendre. Omoni place babiso ekoma osuka, ozali donc okita na se pembe na bara chez Claudia, wenze oyo wana place tolia ya maboke, wenze actuel na minute oyo yango wana wenzaki Nkole. Mbante eloko eza monene ekomi wana, tomati tona wenza Ngandu, ocomprendre, tolongo na wenza Ngandu, tona wenza Papa. Oyoka wenze ebokola bamama pondu, po kuna bana spécialité ya pondu. Ozo comprendre? So tolongwa sikoyo, lokati na ngamba biyela, tona wenze ya Braza. Ozo comprendre? En même temps toyaki na wenze moko yaka banda osala succès à l'époque, wenze baviokeli, wenze ya baclasse. Toke fina kwanga, bakwanga batartine. Ozo comprendre? Tondolela yango kuna. So tomati, bakota likolo, toyaki na wenze ya milangi, wenze ya milangi. So tolongwa na wenze ya ferbo. Ozo comprendre? Sikoyo so tolongwe wana, toye sikoyo na coin pembeni na Kingasani, towana wenze ya Indu. À part so wenze ya Indu, mpo toya kolala, towana wenze barebele. Oyebi yango, oyebi wenze barebele? Omoni nino Bekatef mpo asala municipal en face nango. Maboko moke mpona Lalu rapidement. Ah, Lalu, yeba wenze toki, yeba wenze toki. Nzambe mda opesa. Ok, merci beaucoup Lalu. Alors to continuer, hein? Ou bien ozalaka moyibi, ou bien ozalaka nani? Bato ya internet baoyeba, bato tu oyo balanda biso na bainternet baodécouvrir yango lelo. Alors Lalu Maleba, na Njili to wana wenze nini? Na Njili, Njili fo oyeba yango, na Ntango awa eza deuxième commune oyo ezalaki na bawenze ebele na Ntango awa. Wenza liboso basala na Njili, omwaki bavie bacontredire nga, tondo benga wenza de omwedi oyo asalaki mbuta na mangobo te, bamangobo ye. Oh, zela na ye biso mweli azu bino baki ba mike à l'époque wana. Ozo comprendre? Wenza liboso basala na Njili, wenza de. Lalu, nazalaki papa to nazalaki? S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Omonaki mbuta mbuta asala diagonale, place wenza de ezalaka. Wenza liboso basala na Njili. Deuxième wenza waki na wenza Gemena. Oyebi wenza Gemena? Moke abenga wenza mangobo. Avant akoma wenza mangobo, ezalaki wenza Gemena, ezalaki wenza monene no. Comprendre nga abotama na Njili te na yako. Ah, mais oui, faut yoka sikoyo un bon vieux azoyebi so. Ozo comprendre? Sikoyo avec wenza mangobo wana, ezalaki wenza Gemena nde omona marché de la Liberté. Donc ezalaki wenza monene oyo bato ya ntango nyonso bando basomba biloko wana. Ezalaki na wenza 7, marché central de Njili, wenza 7. Ocomprendre? En même temps toyaki na wenza lisolo, wenza lisolo ande na couloir ya 3 na 4, cercle impossible Kinzau. Tondo teka bando bakwanga na basusu bakalinga lelo babima na prince. Ozokomba? Toyaki na wenza Tshisekedi, wenza Tshisekedi, wenza 5. Ah, mwana wenza 5, wenza Tshisekedi. Ocomprendre? Siko apa wana toyaki na wenza monene oyo wenza 6 ya peti lelo. Ozo comprendre? So tolongwe wana, tozokola wenza Sekomaf, uniquement wenza batekaka baanglais chimie ne ezala te. Ozo comprendre? Wana yeba wenze oyo esimba te à l'époque wana, mais lelo tomodernise na bandenge moko boye. Ocomprendre? Lelo esimbaka. Toke na commune ya Masina. Na Masina toza na wenza Mulondo, wenza Mulondo non bien yo daye wenza Siforco, wenza Siforco, toza na wenza Livia na Petro Congo. Juste na fin wana. Oui, wenza Livia en face na sep wana, bawenzo esimbaka Masina à l'époque wana. Ozongo bana marché de la Liberté ndenge ye boye, bawenzo esimbaka Masina à l'époque na wenza Kulumba na rai. Omona bawenze wana ya kala à l'époque wana, lemso yoki no mwa mke. Limete. Na Limete, Limete ya monene fo tokabula bamumbele ezali bakingabwa mpe eyali. So toya ndeti na mumbele, toyaki na wenza Lusa. Comprendre? Mumbele toyaki na wenza Lusa, toyaki na wenza Kale na mumbele. So toyaki na Kingabwa, toyaki na wenza Mbisi, ezalaki wenza Kowet, mais lelo koma wenza Mbisi. Toyaki na wenza Kowet mwaki nga ozokomba, toyaki na wenza Lusa. Donc suka na bawenze oyo ekolisa biso à l'époque wana, balimete. Kola partout. Nga nakola partout. Limete à l'époque wana, bana bo bavida bazalaki na bangambo basoko bao mpe kuna. Toyaki na bawenze na bakao na tra na bakingabwa kuna. Merci. Matete. Na Matete toza na wenze ya Kintsaku, toyaki na wenza Matete oyo eza lelo actuel ya monene, wenza Matete, marché Matete. Ozo comprendre? So tolongwe wana, toyaki mpe na marché Kintsaku. Comprendre? Kintsaku toyaki na wenza Bikanga, suka na bawenze. Ozo comprendre? Bawenze esimbaki ngo à l'époque wana na wenza likolo moko. Oyebi yango na Kisenso? Mwana to Kisenso ayebi wenza likolo moko na Kisenso. Kisenso, donc seke bawenze wana ezalaka su te. Ezali miso ekoma bacimetière et puis toke découvrir yango. Ocomprend? Yango moni naosenga na gouvernement na biso fona telemela biloko wana tozo. Kalamu. Na Kalamu ya monene na bango eya na bacommune ebele, non, baquartier ebele plutôt. So toye na Yolo, tobanda na Kapela. Toza na wenze ya Kimwenza. Omoni Yolo Medical na droite boye, wenze moko ezalaka wana mpo bima terrain ya Kamina, tobenga yango wenze ya Kimwenza. Soki topusani, toza na wenze ya Kapela. Oyo wenze ya Kapela osali moto ake mopono, ocomprendre? Wana wenze Simba Yolo. Soki tokiti na Ezo, toza na wenze mokie, wenze mokie na Ezo. Soki toya sona bakimbangu, toza na wenze Mariano. Oye Mariano, toza na wenze Mariano. Soki tolongwe wana, tosuko na Matoki, toza na wenze ya Jakarta. Oyebi Jakarta? Toza na wenze ya Mateba na Pongabi. Oyo wenze ya Mateba ti na Pongabi wana, sokaki bawenze esimbaki kalamu à l'époque wana. Elemba nde. Nalemba, toza na wenze ya Super, toza mpe na wenze ya Terminus. Comprendre? Na Ngaba sikoyo, bango bayaki mpena trop. Commune moko ezalaki na moke, bayaka na wenze moko, wenze monene kaka ya Kia bo, baka na wenze moko. Omata sikoyo. Makala. Tomati Selembao. Selembao mpe même, mpo Selembao na Bumbu, Selembao na utilize mingi bawenze kaka ya Bumbu. Yango mona yoka te, Selembao baka na wenze na monene, babenga wenze ya Selembao na Prince. Sikoyo na Bumbu toki na wenze moko kala, bando benga wenze ya Sinalco kala, Sinalco. So tolongwe wana, toki na wenze ya Fota Mobali. We, pourquoi wenze Fota Mobali? Mwana Bumbu to ayebi yango, Fota Mobali. Pourquoi? Po papa so abimi na ndako, atikaka mbongo te, yaka opesaka mbongo so akuti mosala ye. Donc heure tout papa oyo apesa mbongo, heure tout mama oke wenze. Sikoyo mama na batundaka, mais mama yo chaque jour wenze heure oboye ndeni, papa bona kosala ndeni Fota Mobali, kasi te apiaka mbongo na soir, ya apesa kombo wana Fota Mobali. En même temps toki na wenza Moselu. Wenza Moselu wana Bumbu, Moselu. Ok, toke Ngaliema. Na Ngaliema tona wenza Ipen, en face ya université. Tona wenza Bare, tona wenza DGC. Ocomprendre? Wana bawenze esimba koto wana suka nango. Soki tona wenza Pompage, pembeni na bambudi, pembeni na bambudi. Kasi onayebi biso baquartier, mpo omoni bangalema, tokeko Ngaliema, nayebi biso Ipen, nayebi biso Ipen, wenza Ipen. Wenza Ipen. Wenza Ipen, toye na nini, na wenza Bare, toye na wenza DGC. Comprendre? Toye na wenza Mbudi ya Pompage na Prince. Non, toke Mongafula, alobaki toke Mongafula. Te, toza na Ngaliema. Kato na Ngalema, kasi Ngalema ya Mongafula te. Ouais, tosisa na Ngaliema. Kasi onayebi so nasuki na Pompage. Wenza Delvo, tangi yango te? Oh, na wenza Delvo. Oui. Yoka, eza na couloir ya la Route. Ya couloir. Kasi couloir ya la Route. Yo wasuka, wasuka. Merci beaucoup. Na yo. Alors Mongafula. Tona wenza, tona wenza soko wana bawenza minene ono otangela esimba Mongafula le. Nayebi si yo ti nazo tona wenze ya Tadikibala. Ocomprendre? Mitende ya wenze te, omoni kaka bosala mitende ya wenze te. King papa, non, s'il te plaît, s'il te plaît, ne faut pas m'échapper. Comprendre? Ne faut pas m'échapper, parce que so totali bien marché oyo esimba Monga, mpo nga na oloba okosanga na marché moko te, mpo nyonso na mutu awa nayebi so awa eza parking, awa eza wenze. Ok, Bandal. Na Bandal toa na wenze ya Baluba, toa na wenze ya Molar. So grand marché ya kala, wenze ya Sinkini, kosa su wenze mosusu. Kintambo. Na Kitambo toaki na wenze moko yaki kala, sero na Pika Pau. Toaki mpe na wenze moko ya grand marché ya Kitambo. Zokobana so sikoyo tobiki koto bajamaïque, toa na wenze ya cimetière. Gombe. Na Gombe toyaki na wenze moko, wenze Bikeko na gare centrale. Sikoyo ekoma. Obi, oh, tolongola yango, bamosusu batinda yango na ba 7e mairie, bamosusu batinda yango baplace to bakotinda yango, mais tosola na excellent Doli Makambo, tozongisa biloko wana nyonso to. Na wenza Bikeko ezaka. Eza na Gombe, mais baplace wana basita yango su te, mais place oyo yo otala bapoint de circulation te. Bakanganga na site po bakanganga, tobimisanga. Barumbu. Na Barumbu toyaki na wenza Tipotipo. Oyebi wenza Tipotipo? Meme na mosquée. Toyaki na wenza monene, wenza Mabulu. Kinshasa. Wenza Kinshasa, toya na wenza Sigida. Zokoma toyaki na wenza Sigida à l'époque kaka Tipika. Toyaki na wenza Pont Kasavubu. Banda benga Pont Kasavubu, mais bato banda okanisa ezali na Kasavubu, na Kasavubu te. Eyaki na commune ya Kisasa. Kasavubu. Kasavubu toyaki na wenza Kandakanda. Oyo wenza Kandakanda. Toyaki mpe na wenza Gambela. Ozokomana suka na wenze, puis wenza monene su wenza Masimanimba na Ethiopie. Bawenze to Kasavubu esuka. Mais Kasavubu ayaki na bawenze te, batsaka motema na Gambela ti. Wenze nini yo so oloba? Lingwala nao tobeti te, tozonga nao Lingwala. Na Lingwala toyaki na marché ya Kalembelembe. Toyaki mpe na marché ya Rai oyo besu yeme. Oti lelo ezali meme na kanu fungola. Parce qu'on chute pas. Oh. Mais yo moto oyeba papa. So bato balobi ke tobeti tous les 24 communes. Ba 24 communes ekoki? 24 communes ekoki? Ekotikala nini na nini? Nini na nini etikali? Makala. Makala. Oh, mais faut bolobaka site. Makala. Makala tona wenza mawanga. Tona wenza mvondo. Tona wenza kimpika. Wana makala. À part Makala, quelques communes encore. Déjà. Bumbu déjà. Barumbu déjà. Papa soki tolekisa le ba commune. Namona Kinshasa tosili tokesi ko Bakongo tobandi na Matadi. Na Matadi, Matadi toyaki na wenza munene ya Damar na ville. Tona wenza Nzanza. Ozomba tona wenza ya Mvwadu. Wana suka na bawenze. Wenza Mpoza. Nana zoye kobakisela ngai eloko te papa. Kobakisela ngai eloko te. Oyo oyebi bomba. Zomba totangeleka kuta mposo. Biso tozoya wana yobi nde tokota. Zoko wa Matadi. Na boma tona wenza Dumbi. Suka na wenza Dumbi. Boma kutu eza otuni mwana moke ya toka wenza Dumbi. Wana grand marché na bango boma. Mwanda. Na Mwanda tona wenza Junior. Zoko man na Mwanda tona wenza Bitula. Suka na wenza Bitula. Bandundu. Kikwiti. Kikwiti. Kikwiti bana marché central car ya Bandundu. Bakuna basalaka ba marché central. Kenge. Na basalaka marché central. Kenge na nini eza musika? Oh, mais bayaka po bango kuna bandeni. Nde biso toka na ba nde to ba wenza bango ba wenza set. Ba kuna système ane ezalaka te. Équateur toke mbangu parce que voilà change. Mona bandaka. Twana wenza seki. Oh pepe kala yemba wapi wenzi seki. Wana wenze seki. Wana simbaka ba bandaka à l'époque wana. Ozoko oyoka makambo. Mais na sisi ba Congo te ndenge niko papa. Tu ba Kazangulu to tunite ba Kisando to tunite. Toke Kazangulu kasi rapide. Kazangulu toke na wenze moko wenza nkanda. Avant tokoma na Kinkonga. Kasangulu après Kisantu. Na Kisantu toana marchand munene ya Kimbala. Ozoko man, soto longwe marchand Kimbala, toana marché cinquantenaire. Ba sali sika wenza cinquantenaire. Ozoko man plus wana toana wenza mfuki. Wana Kisantu. Mbandangu. Toke Mbandangu toana wenza Afitra. Pembeni na stade ya bango. Wape na wenza Loma. Et puis na marché central na bango. Toke toke. Non tozela Brazza te. Tozi na Congo. Congo nanu. Congo apo tobima siko. Voilà parce que na ba pays wana otanga ba wenze moko moko rapidement pour tozala un peu rapide pour la émission pour la. OK, Congo ape ba OK, voilà pas de souci. Toke siko tozui Goma. Na Goma, bomoni Goma. Goma tellement ba boubou sala kuna. Tozwaki pena terre kolandela Goma te. Zongo man, si photos are clair. Toke Kisangani. Zongo man, Kisangani tona wenze marché central de Makiso. Wana Makiso. Ah donc papa, naoloba na yo. Ke naoloba. Non, eza nango to solliciter manger. Comprendre? Mbujimayi bon. Franchement photos are clair hein. Net ba Mbujimayi ba nini tout wana. En tout cas to wana na makambo nango. Si to bongisa ngo nde sima to benga bato. Na Congo to si. Ah, to bima ngani to pumba. OK, to pumba. Non, Lubumbashi toi toujours na Congo. Ah, Lubumbashi. Afalo ba pe Lubumbashi. Lubumbashi to zwaki yango wenza njanja. Na Lubumbashi, marché munene ya njanja. Ok, toke sikoto masko libanda ya Congo poto un peu rapide. Alors chers internautes, vous savez que cette émission fait plaisir à tout le monde qui aime les Congo hein. Bomoni la loi tangele bino ba wenze tout tozala na ona kati ya notre beau pays la République démocratique du Congo. Tomeka siko ko malibanda to découvrir soka e bien pe ya solo. Toke siko na ville ya Brazzaville. Na ville ya Brazzaville, toaki na marché munene marché poto poto. Toaki na wenza total. Wana Brazzaville. Total poto poto. Ba marché minene oyo toyeba biso nyonso lokei Brazza, tonoke somba biloko kuna na poto poto. Zongo mba toyebi na wenza total. Oyo toyebi yango na Brazza. Na point na wenza mvuki. Oyo. Ozo obi? Oyo. Na oyo. Wana wana ba petit peuple. Wana ba biloko eyebani oyo bato akendaka. Na voilà. Sombelo kuna te. Luanda. Comprendre? Na Luanda toana wenza avokumbi. Avokumbi eza na Luanda ya solo. Toana wenza casquel. Toana wenza congolaise. Toana wenza kinkolo. Allez bopesa mbomba moto. OK, voilà, merci beaucoup. Alors, tokosiko na wapi? Ville na Kabinda, toana wenza jeudi. Toana wenza mpio. Wana ba wenza simba Kabinda. Kenya. Na Kenya toana wenza Ozile. Ozili. Toana wenza Ngara. Wana Kenya, po Kenya yo yebi waka na Kenya. Kenya ba wenza ya tina ba boso mapangu boye. So wenza bateka bilamba. Wana ya kabongo na Kenya. Soko mwana, we Uganda. Uganda. Uganda tona wenza Owino. Owino wana Uganda, Mozambique, tokolekaka mbamo. Mozambique. Na Mozambique tona Wenda Strela, pembe na Greja Mana. Oyebi yo yoka ba awina monene ya Gambela. Bana koyeba. Gambela, Afrique du Sud. Afrique du Sud pe basala ba trop ba marché, ba super marché, ba nini, tout ça. Donc wenza munene esangisa ba ya ba wenza nini? Ba Tanzanie ata bakuna bamuna sema bamina sema bakomona na Kiswahili na ko maîtriser wana te, mais tobongisa ngo nsima. Mais Kenya mpe eza bamina sema. Te, mais soki eza anglais. Oh, mais Tanzanie mpe eza anglais na mina sema. Mais ngara o ngara ekokana bamina sema te. Ok, voilà, merci beaucoup. Alors na Rwanda? Na Rwanda, en tout cas nano na recherche ya Rwanda po Rwanda na biso. Te, non, Rwanda nini, naa na barecherche nango oyo toyaki bamozambique, toyaki bakenya, tozalaki na babraza, tozalaki na bagabon, mpo Gabon tuni te. Gabon. Gabon toza wenza Franceville, yoka na bagabon, ozo comprendre, oyo monene no tozwa Franceville. S'il faut bato bacomprendre, bayebi yango. Tokende Gabon, soki kaka na Franceville. Franceville, biso tokomona ya na Franceville yango siko toyaki tosepelisa mpe bato ya babrazzaville bani. Ok, merci beaucoup Lalou Maleba. Nous sommes presque à la fin de cette émission, chers internautes, partout vous êtes dans le monde entier. Toyebi ke bana poto baozela yango, baozela mpenza balanda émission attentivement, bayoka comment est-ce que Lalou Maleba, la bière, hein, ba ML, grosse grosse affaire. Voilà, place ozali wana, bambote ya trop. Je pense que le vendredi, nous serons tous ensemble en réunion. Merci à tous. Joe Ballard, Joe Ballard, Joe Ballard, 4x4, moto pamba talaka yo na kati ya Londres. Yo pe na talaka yo babito zala zala esala bien. Et sans oublier Vanessa Kipa, toujours na Londres, Sita Sunda, bientôt déjà anniversaire na yo. Alors babi Doli Moungo se place quoi que loko salango et sala bien, hein, Lalou. Yo skondo za boye. Ba découverte ni olingo sala lisusu po tokenda toshita déjà na émission oyo. Bon, omoni na minute so towana na bawenze, mpo nga napesaka une année eza mwa, malgré révélation de l'année nazozila yango, narataki ya oyo ya babar, narate na oyo baflamingo nde babi na nga te. Banda su oyo nano naozila, mpo nga napesaka une année. Donc na minute oyo bana poto bolelaki bawenze trop, yango naye na bawe Banque mondiale oyebi makambo oyo. Non, en tout cas, franchement, nde voyage oyo nazokende mpo nazwa nyonso tu wana, mais du moins faki tobeta no oyo eza PGT, eza PGT yaya. Rapidement, baremerciement ya bato na yo balingaka yo, balingaka kolanda babiloko na yo, badélire Lalo asalaka, badécouverte na ye, et une révélation aussi ya ne so ozwi yango esala bien makasi. Alors so olingi opesa bambote, opesa babanani? Ouais, déjà merci na bato tout bolandai biso, et puis merci tout na bandeko tout bomesana toujours kosoutenir wana. Omona bo mama Brigitte Katanda, ngai naka na bato su mingi te. Mama Brigitte Katanda, babi Lucien Katanda, napesi mbote Jipe Shikoya. Napesi mbote na mama Marie ya Santa, mama Marie ya Santa, babi na kati ya Londres, bino kuna bokenda bawenza Tottenham, bawenza kuna esala basuccès. Napesi su mbote ebele na ve nazo Chili Ambroso ve, toujours naozelaka nde olobaki. Et puis Sugar Baby Charlie le capitaine, napesi bambote yango wana, l'américaine. Donc yango wana Banque mondiale, le vrai exemple à suivre, bawenze yango oyo papa na olia te. Napesi su mbote ebele na bandeko na nga tu baza aya basi boleki ebele, naomona na otanga nani te, na otika nani te, mais napesi bino bino nyonso mbote ebele. Donc nde eza bongo na réseaux sociaux, so bobeti kaka na Facebook Label Maleba, bozwa nga. Instagram bobeti Mali Maleba, bokomela komakoma. WhatsApp numéro yango wana, bokomakoma. Napesi mbote na Priska Lwangi Kongolo, mama Nenis na ozalaka, et puis yo moko Ange de la presse, en tout cas merci, merci. Ouais, chers internautes, nous sommes à la fin de cette émission. Nous sommes à la fin de cette émission. Je pense que cette émission a fait plaisir à celui qu'on appelle Sita Sunda depuis les États-Unis. Bientôt déjà son anniversaire. Joyeux anniversaire d'avance de la part des Anges de la presse. Ainsi, Vanessa Kipa Balobi, Londres, Nakata Londres. Voilà, merci à toi d'être toujours ensemble avec ce site Pesa Posa Poto TV. Et celui qu'on appelle Doli Moungu, six fois patron français. Big up à vous, Doli Moungu. Babi Bana Poto Bana monde entier, bo oublié, te bobo sanate. Tozara na chanson moko ebeta mikolo, eza mauvais garçon de El Kripo, Diamant de Bokassa, Congolia, Balobi Negro Star, Balobi kotaka na internet, to na YouTube, to na Instagram, no betaka Negro Star. Suivez la chanson. La chanson Mauvais garçon de El Kripo. Et sans oublier Joe Ballard 4x4 Moto Pamba nakata Londres. Voilà, merci à vous. Et sans oublier Yemoko Pamela Ngando nakata Nigeria. Babi no nozong des fois c'est une famille. Babi toi et moi c'est la famille. Voilà, c'est on peut ça. Juvenal Elia, le correcteur depuis Paris. Merci à toi d'être toujours ensemble avec ce site Dolimongo, Dolimongo, Dolimongo. Encore une fois de plus, six fois patron français, Daniel Obikade, USA, l'Américain qui se respecte, Babi la lumière de Cincinnati. Et sans oublier Yemoko puissant Caleb Lola, le seigneur de Cincinnati, Balobi ONGD, ONG Moïcano. Voilà, merci à vous d'être toujours ensemble avec nous. Fanny Bafana, Babi Nakata Brésil, merci à toi, Babi Fanny Bafana. Talaka, Babi moi, il y a soin, il y a propre Togos. Babi yo zaraso tokuta non sur les salles bien. Voilà, c'est on fait ça. Sugar Baby Charlie Balobi, Yemoko Gloire Luboya, Gloire Luboya, Gloire Luboya, Gloire Luboya, Nakata Canada, Gloire Luboya, Balobi Yemoko Dem Silisala Elumbe, le patron canadien Divenal Kakou. Merci à vous de suivre toujours cette émission News avec Ange de la Presse. Et moi, Ange de la Presse, je tiens à vous dire encore une fois de plus, merci, merci, merci d'être là ensemble avec moi. Merci de me soutenir partout dans le monde entier. Merci de faire toujours des big up, big up, big up, toujours dans l'émission nanga. Et ça, la Rabia Babi, commentez et continuez de vous abonner. Babi, la mère chef, Babi, la reine mère, hein, Inès Baende, Babi, mère double, Telaka elle a l'argent pour elle. Babi, moi, c'est pas surprise, Inès Baende, Balobi, Sublimira TV, bo s'abonner, pe wana obetika Sublimira, bo on trouver pe ba bloc bien zole kawana, voilà, na Sublimira TV. Merci à tous d'être toujours ensemble avec nous. Merci. La suite au prochain numéro. Caleb qui était derrière la caméra aujourd'hui et British Teka. Voilà, merci à toi d'être ensemble avec nous. Toujours derrière la caméra. Ainsi, Tata, ingénieur Chris Mavembo d'être. Merci à vous d'être là ensemble avec nous. Togos, merci. Merci à tous. Merci d'être ensemble. Merci, merci.